kile kela ma isalima mibu hebele olelo yebanite Mbote mingi na bino bandi kobalandi ya vuvamu television etando ya bonsomi etando ya bwania etando ya bulamusi bandi na pungi matondo mingi na bino na tango pengonga oyo bopesa kabiso kati na etando ya bonsomi ya vuvamu television na tina ya kolandaka emission na bino mokolo mwalelo esika wapi toyaka koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso bayindo totondi bino botondi peto pesi bino penza ba mbote ya mingi na bisika nyonso bozwa mitika to simba babuku na bikomeli na biso pona kokoma ete mokolo mwalelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso mwa libwa awa na ibandeli ya bopemi ya misato sanza ya misato eleko ya yambo eleko ya mvulantete mubu monkama na tuku misato na misato kolandela bongo manaka na biso baindo tala tokendaka bongo kobalisa yango na manaka ya bapaya na tina ya bososoli ya malonga mokolo mwalelo kati na manaka bapaya tozali bongo vendredi le 26 novembre 2021 tobalisaka yango na tina ya kopesa bino pole pe bososoli lokola toyi na ino na kati ya transition kosaela pe manaka ya bapaya kasi ya motu ya tango nyonso bokotalaka emission mokolo mwalelo tosimbaka penza makasi pe malamu malamu manaka na biso na kati ya calendrier africain bokokwa baindo esika wapi tolimbolaka na bino ete tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso mikolo tuku mibale na mwambi na kati ya sanza pe mikolo kama misato na tuku motoba na minei na kati ya mobu mobimba elongo na bopemi oyo ezali semaine bopemi sambo na kati ya sanza pe bopemi tuku libwa na moko na kati ya mobu mobimba basanza zomi na misato pe bileko mitano wana bolayi bwa manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo totonda bino botondi pamba te bino nyonso wana bozalaka ntango nyonso penza liboso na ntina ya koyoka pe kolanda na bokebi nyonso manaka ya baindo sika wa tokende bongo kotombela bambotama elamu na babotami nyonso ya mokolo mwalelo yambo totombela bino bambotama elamu tosengana na mapamboli ya tata mokeli okati ya bomoi na bino ya mokolo na mokolo lolenge bobotamaki pe bobotami lisusu bozali kokola bokende kokokisa po ete tata mokeli akokisa bongo bilembo oyo asila kotya katikati na bino na bino banso totombeli bino bambutukulu ya mbote bambotama elamu babotami nyonso ya mokolo mwalelo tika tokende kotombela mbotama elamu epai ya kilandi mayalu bango bazali molongani ya nengwa lotezo kuna neteni ya songololo sobanza sobanza tombeli bino penza bambotama elamu kilandi tata mokeli abakisela bino mikolo ebele pe mpiko na kati ya mosala tokatisa lisusu kuna na kati ya libota ya nengwa zola elongo na tata silwa mbanza mpona kotombela mbotama elamu epai ya bango bebe na kombo ya bebe mbela kimpa mwese mayunga fololo ya mbanza kongo antuka totombeli bino bambotama elamu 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 tata mokeli akanisela bino ya yana kobakisela bino mikolo ebele bokola penza malamu toyebi ete bisengo na bisengo ezali okati ya mabota ya mokolo mwalelo nsima na biso akomela plateforme television makolo na nzela kokima mbango kuna na sobanza epai ya kilandi mayalu nsima ya koya kosukisa epai na bino tata silwa mbanza na ntina ya kokabola bisengo na bino makemba wangila na musuni ezanga te tokatisa nano epai ya nkumungala totala penza bonzenga bwa bino mpe totya baloyembo oyo tosepelaka ba mbotama ya mokolo na mokolo tosepela elongo na bino lelo mbotama na yo lelo mbotama na yo Mbotama na yo, ya mbotama
Matono mingi balandi ya vwa mo television, to wuti ko kembe la bambota ma elamu ya bande kona biso ba babota mi okolo mwa lelo. Biso ba tonina bandaku, to tombe la bango lisu bambota ma elamu. Na bino bebe bo sepeli, to tombe la bino bambota ma elamu, bo benga biso kaka na banimero za libongo afiche na se etando ya vwa mo television avant 48 heures, manaka na bino ekota to ko yamba yango, pe to ko kembe la elongo na bino. To tombe la bino lisu suba, Botama elamu bisika bozwa misolo tokosuka ka biso na bino wana te na kati ya emission na biso mokolo mwa lelo soki te tozwi moko alete ya na kati ya video du jour tolanda maloba ya nisonga nzila kati na emission ba nokope ba tata mwasi na tina ya koluka lolenge nini esengami na biso kotambola pe koeba mai ya motu na kati ya mokili tokutana biso na bino na simana yango na kobanza soki ndakisa mwasi oyo aboti nanute. Po abota mwana, ayoka kipasi ya kobota. Ezwa kie mikolo misato. Meya kende ki maternite avant. Mikolo misato, si maboti. Na kolikia, lokole zalagi mbalane ya liboso. Mokolo ya mibale, tanga kubota mwana ne ya mibale, ako se refere na mwana liboso. Po abanda kolobate, na mwana ya liboso, na kendaka mbama. Shuka abandi kotala, degre ya basi. Alobi, oyo yango na kendelaka, donaselana. Oyo yango kaka na zalala yikuna. Mais si vous avez un monde, si vous avez un monde, vous avez un monde. Vous avez un monde. Donc, il faut se référer à Passy. Il faut se référer à Passy le 4 janvier. L'événement est le 4 janvier. Il faut se référer à Passy. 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 Mais si vous êtes conscient, que vous êtes un monde, si vous êtes un monde, babunda pona mboka ngo ya mwana toyeki na bona 2013 po balo bati baza club indépendance basala acte e ko permettre mboka etambola lelo makambo ya est bazolobela bato mitano bakufi bazotanga bango po ezali likambo ya politique pona ko kobundisa bokondi ya bango na bango ba politiciens sous ordre ya ba mindele. Omoni, po mindele nde batu bazo linga, biloko wana, po na kolo bateno, pouvoir oye salaki, nde bomisi batu wana. Me lokola Monisco, mutaza ko pesa ba mandoki na est, bitumba ya est li komandite na pa ina bango mo ba mindele. Siko ye moko mundele, mutazo tala makambo ya batu mitano wana. Siko ye coupable ya ba mindele, ya commanditaire peu coupable ceux qui jugement kozala ya makambo yo wana ezotale mana est mais muto akokene ko banda makambo a est na kozala mal vie donc ba politicien to le bata marche e sale makiwana pwani nezalaki na ngote marche ndakisa to changwa ta ya ram to chata marche pona ba bandeko ya est Omoni, bino si boyoka lipa emati basa la marche. Karbira emati basa la marche. Te. Donc, ezali, bazali sous gérance ya bimperialiste, nde bozo mona, ba makambo lokola bongo. Matono mingi bande kwe vamo television, solo to bakatango nyonso ete, neso nyanzi na fumoko son kia muzalampana na Angola, bazali motindami. Oyo balakaka epai ya mfumuki mbangu na tina ya kuya kuzongisa baindo na nzela peko komisa bango na lobiko maimaso bakolobaka soki to tiango na centre bomo ina biso ikukumba penza mbongwana na biteni nyonso tika tozo mateya ikumbela biso boyebi na kati ya kozana biso mokolo na mokolo toto na botoni na ekipe technique mobimba ya vamo television baye basunga kabiso tango nyonso po to komela bino ki toko liboso ya Banda kutozongu sa matondo na tata kuwa kuyakala umaisha buwa kiyekola kuna sima ya kamera elongo na tata mbala
ma ntiadila pona nini tene tenya realisation pe montage tola ki na kumungala na filmia totonda pe boton di lisusu na bino balandi nyonso ya vuva mo television nganga ngunza ntsimba makusa elongo na bandeko nyonso bisika bozwami bozwaki biso na sima ya ngonga te ba ete lelo tola ki bongo konso mwalibwa e bandeli ya bopemi ya misato sanza ya misato mobu mkama na tuku misato na misato Boti kala malamu kimi ya mfumu kimbangu ukati ya mabuta nabi. Mokile kelama, esali mami buhebele, olelo ye banite.